Normalement, biloko totangaka na makomi esengele efungula imagination na biso. Amen. Abraham azola na zana mwana te. Azo sala plainte. Nani akoerte biloko? Zambe aitse ba principe ebele. O Abraham azo aposa mtema na ye. Mokonde tuzolo balelo. Changement de mentalité. C'est difficile zambe asunga yo na beaucoup de choses. Soki o changer mentalité. Amen. Yemsi Abraham kende libanda sala nini tanga ba Abraham atangi mutumwa aloba changement de mentalité. Changement de mentalité. Abraham atangi ezaki ebele azoko kate azongeliza mbalobe nini na tangaki eza ebele ziko zambe alobeli nini bana nayo bakozala neti